Donc lokola Papa Wemba kufa na Côte d'Ivoire, équipe ya Fally na bato na mpe balingaki Ferre Gola kufa na kati Angola. D'abord Ferre c'est quelqu'un qui respecte d'abord ba contrat na azwaka. Ferre aza Fally te oyo bafuta ye mbongo aya kobeta na Angola asuka na, na Kabinda asuka na frontière ya baluki azongi. Oyo banda koluka o défendre Fally, oh ko défendre Fally lokola Fally asalaka eloko ya malonga te. Lokola Fally ayebi miziki te. Lokola Fally aza donc l'échec ya ba musiciens congolais obanda oluka o encourager ye obanda oluka obanda oloba maloba lokuta omoni Fally kuta asalaki boye mais ya lokuta yango omoni même Joka alimwa même na monde ya télé pourquoi parce que Joka alukaki a défendre Fally or a défendre ye na berere so okangami na Fally même basortie médiatique nde ebanda ozala bidon. Donc aujourd'hui gouvernement angolais babangi bazwa problème na baaméricain. Oui. Qui américain? Mais yo yebi te que Ferre Gola message apesa ya est elamusa même baaméricain. Biti ya bamachete oyo ezalaki moko ezalaki te mpo baboma bagaulois te. Biti ya bamachete oyo ezalaki mpo bakata motu ya Ferre Gola. Ah bon? Oui. Baboule Ferre Gola akomi Jean Baptiste. Bamerke batelema batuna artiste nini atelemi mpo apesa biso message ya boye. Mbala moko misu na bango ekomi epai ya Ferre. Donc so osimbi Ferre, monde entier mbala moko etali bino. Basombi ba machete ya sika. Ba machete wana eza ya kala te mpo balobake bakuluna balada ya bakuluna kala batambola te. Ba machete wana eza ya sika. Cela veut dire eza na moto akendaki mpena asombi aya asali bango ba don. A distribuer. Ouais. Oh Ferre Gola aza nzambe ya ba musiciens. Mpo liwa ezwa ye ya bongo eza pasi loba ye moko andima. Shalom, naza ko inviter biso nyonso boya to s'abonner massivement na chaîne na biso Couloir des Stars ya ndeko na biso Aimé Bositapen. Donc chaîne moko soki oye awa eza kaka mpona ba star, basi ya kitoko, mibali ya kitoko. En tout cas boya ebele ebele ebele, makambo ya bien ezali, ba bisous ebele, tokos, que Dieu vous bénisse. Voilà, bienvenue sur votre chaîne Couloir des Stars. Il y a Aimé Bositapen, Babote na bino ebele, pourquoi pas na ba oni so balingaka. Le padre Ferre Gola part sur ya Papa Roth, jeu de nuance, pourquoi pas aussi babone oyo balingaka analyse oyo esalamaka awa na Couloir des Stars. Naza bongo lelo awa na mwana mboka l'homme son Tazaki Corsin, na tomekaka mpe kodécortiquer na ye, tomekaka mpe kosolola na ye, qu'est-ce qui se passe au niveau ya Luanda, parce que tomoni presque communauté congolaise esiliki batouche ambassadeur ya culture ya Congo, batouche guide suprême ya génération, batouche oyo azali bongo légende ya rumba congolaise. Tomeka mpe kosolola yango na invité na ngai l'homme saint Tazaki Corsin. Merci à vous, merci pourquoi pas na Airbus ta peine na régie finale, pourquoi pas aussi à Josué Nassima à caméra, merci à vous, merci à El Roi Bob Ezatara, l'homme unique au monde, et pourquoi pas Ayasa Mekunku, Yama Aimé Kunku, merci à vous, merci pourquoi pas Porsche Panamera de Lambourg, Tadou Mengi Miracle, merci à toi mon frère, merci pourquoi pas à Yaron Sarr et Makoko Sa Majesté, merci Nayo, merci pourquoi pas à Patrick et Mosengo, garçon hollandais. Bambote na yo ebele, bambote na nga ebele, na restaurant biso biso 5 étoiles chez Tonton Sips na Lyon. Et ça aura plaisir. En tout cas, merci bien, je vous le dirai. Ismaël Poutine, moi aussi je vous aime. En tout cas, mon reste d'accord nanga. Fongo la pesa déjà l'homme saint, Sali. Salut Ismaël Poutine, Saline Aimé Bositapen. Depuis quelque part là, Saline Hervé Bositapen. Na lotanga ba Bositapen, Bositapen, Bositapen parce que la famille. Merci na bino, merci na confiance pour pesa l'homme saint dans un corps saint. Lelo pena na ekoloba. Ah là, je salue d'abord Balobi Peter Mapendo le boss depuis Canada. Tout ça rendait tout solo là qui et que ça la bien. Là, je vois directement Balobi Gloria Efile étoile filante mwa mwasi aboya lisumu. Merci na yo, merci na Akim Pemba depuis Belgique. Là je vois Fabrice Lombolo, Lombolo ba Faoudi wana baza ba famille propre yanga l'homme saint. Là je vois fils yanga l'homme famille propre ya ngai donc euh, voilà quoi Bodrik Makasonga Bodrik Makasonga depuis Paris moto asimbi Paris mm. Bodrik Makasonga famille ok voilà vous avez na biso restez branchés scotchés partagez pesa force awa ekosala bien papa Ferre Gola très très attendu na niveau ya Luanda tomonaki bagola mobondo tomonaki mpenza bacarnaval promotion oyo bandaki kosala Eh, mpo le padre Ferre Gola tomoni concert ebimisaki désordre oyo esali keno epesi bagolois ya Luanda bagolois ya Kabinda bagolois ya ya soyo bagolois bataki baafrike kwitu lubangu bengela epesi bango tellement kala bakomi na rage moko boye hmm. qu'est-ce qui s'est passé au juste na concert ya Ferre Gola c'est juste solo ya liwa nde bande kotambola na Luanda donc lokola papa wemba kufa na Côte d'Ivoire ekipe ya Fally na bato na mpe balingaki Ferre Gola kufa na kati ya Angola donc souci na bango ezalaki bamona bibembe mibale ya baartiste bakufi na baétranger na bamboka libanda or Ferre Gola aza nzambe ya bamusicien mpo liwa ezwa ye ya bongo eza pasi loba ye moko andima esali ngai mpasi komona bato basala krike basali ekiri basombi bamashete ya sika bamashete wana eza ya kala te mpo balobake bakuluna bazala ya bakuluna kala batambolama te bamashete wana eza ya sika cela veut dire eza na moto akendaki mpena asombi aya asali bango badon adistribue ouais yayo ozalaka kuluna eh, ex ozosala lycée ya sika oyo nanu te ma yayo ozalaka kuluna eh, ozosala lycée ya sika nanu te ma yayo ozalaka kuluna akaboleli bango machete biti ya bamachete oyo ezalaki moko ezalaki te mpo baboma bagolois te biti ya bamachete oyo ezalaki mpo bakata motu ya Ferre Gola ah bon? oui babule Ferre Gola akomi Jean Baptiste oyo basengaki motu ya Jean Baptiste bakata Jean Baptiste motu mm. oyo Ferre Gola c'est Jésus aujourd'hui naye kocomprendre ke mwana mobali ya bato azokufa liwa oyo akanaki te azokufa liwa oyo asali mutu mabe te yango moni Koffi Olomide asokola maboko okay. abima Pilate alobi mwana mobali oyo bino bozolinga boboma oyo ngai na kati moye nazala eza te Koffi Olomide asokola maboko akoma nde pire Ferre mhm. yango moni Fabregas asokola maboko alobi bino nyonso contre Ferre asala bino nini eh, ngai nasokoli maboko na wana makambo na bino te mais il est d'autres musiciens oyo baza pour baboma Ferre oyo basepelaka na élévation ya Ferre Gola te bazalaka na posa Ferre nde akufa mpo bango batikala okay. mais nzambe aza nzambe akondimaka jamais motu ya Ferre Gola elala na mabele kaka boye jamais voilà jamais mais tomoni Ferre Gola apesi soka rendez-vous kaka na citadelle wana le 7 oyo mais concert n'était pas annulé concert ezalaki reporté pour la mesure ya sécurité artiste le, le gouvernement angolais bakomprenaki ke toza na devoir ya koprotege artiste oyo akoti na mboka na biso abima lolenge akotaki okay. donc aujourd'hui gouvernement angolais babangi bazwa problème na baaméricain na baaméricain oui qui est américain mais yo oyebi te ke Ferre Gola message apesa ya est elamusa même baaméricain baaméricain batelema batuna artiste nini oyo atelemi mpo apesa biso message ya boye mbala moko misu na bango ekomi epai ya Ferre donc so osimbi Ferre monde entier mbala moko etali bino alors angola boyi na ye akwea victime ya artiste ya bongo okay. yango moni bapusaki concert wana batya yango le 7 okay. Mpo barenforcer sécurité, basimba Ferre Gola bien. Qui est derrière tout ça? C'est Fally. Qu'est-ce qu'il prouve qu'il fallait? Olobi? Parce qu'il ezalaki Ferre nda kodéfendre culture ya mboka, toyebi ke Fally mpe a congolais. La plupart nana congolais. Non, Fally aza française, aza congolais te. Ala. A française. Français to française? Olobi? Français to française? Eza français, tezaka mot français, ngai eza française. Yo kocorriger ngai na plateau ndenge? Mpe na pose kaka question. Kasi ngai mpe oyebi soki aza française. Ndenge otalaka Fally, okopesa kozala na a congolaise. Congolais to congolais? Ah, Fally aza française, aza congolaise te. Baferre nde ba bacongolais. Ferre nde eze te. Te, Ferre aza congolais, mais Fally a française. Pardon, maintenant akosepela mpona nini kobebisa culture ya mboka? Parce que carrière ya Fally, misu ya Fally ezalaka na nzoto ya Ferre. Le jour Fally abeta stade de martyr, Ferre abeta stade de martyr, c'est le jour où Fally comprendre que moto akoki kosilisa carrière na ngai na vie eza Ferre. Po Fally atala Werrason, abi verse asali to alembi. Fally atala JB Mpiana, abi verse asali to alembi. Fally atala Koffi Olomide, abi ve na ngai asali to alembi. Atali na baministère, abi naomona ministère te oyo azoya akotelemela nga. Atali Héritier Watanabe, abi a oyo okutaki esala nde bafilme ya porno, musique eza ya ye te, atourne nde film ya porno, je te lâcherai pas yango. Mais Fally atala Héritier, babi akesa film ya porno. Atala Robino Mundibo, abi awakende Pakistan, Kongo eza ya ye te. Donc aomona te ndenge kotelemela ye. Atala Fabregas, asanti résistance, asali effort. Babi Robino ntango akokola nabongisa baréchaud. Mais azalaki réparateur yango sur place. To akebongisa ndako, esili, omoni esusu te. Donc Fally atala Fabregas, acomprendre ke Fabregas akotiela nga libaya, akopere na Koffi. Koffi ayebisi fa wana aka ndeko na yo, tya na se mpo alonga Fabregas. Siko atali Ferre, Ferre abeti stade de martyr, acomprendre ke fin ya carrière na ngai eza na carrière ya John. Donc John nde akolakisa na bato ke naza ministère le plus mationnaise du monde. Ferre nde akolakisa na bato ke vie na ngai naza faux chanteur, nayebi oyemba te. Ferre nde akolakisa na bato ke ngai natikala ngai na danse. Tala baconseil nyonso ya fabu ya Fally, omoni azaka oza chanteur to oza danseur. Elobi ata Ngwaberi Elvis Yanfu, abi Fally baninga na badouche bayembaka. So ozwi chrétien moko aza na douche, omona bayemba eyawe eyawe kumama maosokola. Mais Fally na kati ya douche atya miroir yango, omoni soki akoti douche aumelaka kosokola, bato bakandi azominika, nde azominika te, azobina. So toyebaka te Fally aza wapi. Aye kocomprendre ke Ferre Gola kolakisa na bato ke ngai naza faux chanteur, nazalaka nanga nde danseur. Problème ya Fally eza wana. Voilà, problème eza wana. Le tomoni malgré oyo elekaki, malgré bareporter concert, mais papa avait toujours un air solide. Tomoni bato mosusu die bamokolo baFerre aza mal entouré. Makambo yango ndeni star monene lokola ye akotika mpena mboka na ye, aye na mboka ya bato, mayebiki concert, aye kobeta concert te. D'abord, Ferre, c'est quelqu'un qui respecte d'abord bacontrat na azwaka. Ferre aza Fally te oyo bafuta ye mbongo aya babeta na Angola, asuka na Kabinda, asuka na frontière ya baluki, azongi. Ferre soki opesi ye contrat, akorespecte contrat. Contrat ya Ferre ezalaki akóma na, soki Ferre akómaki na Angola te, producteur wana mpe akoloba nde yo okomi nde ninga na ngai na assure sécurité na yo, okomi te, pardon. Pourquoi omoni ke Ferre anga azwa problème na producteur? Mais ce que pas toujours koloba ke non, Ferre aza na problème na mwasa général, problème na homme politique mosusu na Angola, problème na producteur mosusu, yango wana balingaki babebisa concert na ye. Il faut na vérifier no na Angola général aza na mwasi ya pembe makasi. Mpo namona baangolais mingi bazalaka mwindu mwindu, balingaka mingi basika ya mwindu. Siko Ferre akoki ezala problème na général moko ya Angola na ndeni. Mpo Ferre alingaka nde basi ya pembe. Mama Ceci Aigle Jaune pembe. Siko mwasi ya kitoko Ferre aza nde na ndako. Aotike mpo ya olinga nani? Mais ngai nayebi soki moto aza na problème na mboka mosusu akoya te. Bakango directement. Angola ndenge eza wana, Angola d'abord eza mboka ya portugais. Ferre ayebi portugais te. Soki aza na problème na portugais akoya te mpo akozanga moya kosamba. Et comme le problème, il faut baluka interprète, baluka boye, interprète bakobanda kochange maloba na yo. Yo olobi nayebi makambo te, mais ya ezoyebisa bango na portugais ayebi makambo oyo, oyeba ndenge. Donc soki Ferre Gola akiti Angola, ça prouve que aza na problème na bangolais te. Et puis kokende ya Ferre Gola na Angola eza Ferre te, eza demande ya bango moko bangolais que Ferre Gola aya. Eza demande ya le président angolais João, aza na besoin Ferre aya po alongola ata souci ya biloko ndenge mati na Angola. Po Angola oyo toyebaka kala, talaka 40 000 kwanza kala ezalaka 400 $, mais aujourd'hui 40 000 kwanza eza 35 $. Bangolais baa na souci, mboka na mbongo na bango echite. Alors le seul musicien kolongola bango souci eza Ferre. Ndenge moko na kino omoni ke le président de la République Fatshi Béton Mukwa Tombolo Mone Towa Muluba Kuta Bani Eyowa a comprendre ke biloko ya likolo bakongolais bazolela social social, le seul moto akolongola souci ya bakongolais c'est Ferre. Atie Ferre le 14 na Fikine. Ferre aa na Angola, soki aza na problème na bagénéral, bagénéral babima ti depuis akomaki Angola depuis le 30 ti lelo, oyoki ke bagénéral moko babimi. Paolo aza na problème. Le problème ya Paolo eza problème ya kokangama na Fally. So okangami na Fally, même basortie médiatique nde bando ozala bidon. Ata ozalaki moto ya mayele, soki oyekaka pembeni na Fally okomi zoba. Mpo obanda koluka odefendre Fally, oh kodefendre Fally lokola Fally asalaka eloko ya malonga te, lokola Fally ayebi miziki te, lokola Fally aza donc l'échec ya bamusicien congolais. Obanda oluka o encourage ye, obanda oluka obanda oloba maloba lokuta. Omoni Fally kuta asalaki boye, mais ya lokuta yango. Omoni même Joka alimwa même na monde ya télé. Pourquoi? Parce que Joka alukaki adéfendre Fally, or adéfendre ye na baerreur. Voilà, Ferre Gola très attendu toujours. En tout cas mikolo Papa Hervé baozelaka ye kaka, baolukaka ye kaka, baozelaka ye, balukaka ye tozali na niveau ya France wana. Je sais. Bato baozela date, bato baolela likambo ya date, baolela likambo ya date, jusqu'à ce que il y a des Gaulois oyo baso babuko baki non, ngai na longwe na ngai parce que Papa Hervé azoloba mambo oyo esalama te. C'est vrai ça? Mais je vais vous dire une chose. Papa na bino alaki oyo elo asombela sapato, asombi te. Lobi alaki oyo osombela robe, asombi te. Lobi oyo namoni na ntongo beboyi papa obengaki papa Hervé, a papa na oti. To bakeno baza bawarrior infiltré. Bato oyo tomoni bazosala balive wana, biso tozolongwa, tozosala boye, eza nango bagaulois te, eza bawarrior nde baye kosala bongo mpo badécourage bagaulois mosusu. Surtout parlement des Gaulois, parlement des Gaulois. Bafiltre baza trop na kasi namona parlement des Gaulois bazalaka contre papa Hervé. Soyebaka te un Gaulois comment kozala contre papa baboti ye. Parlement des Gaulois, en tout cas faut otala yango na lisu likolo ya lisu. Donc c'est pour vous dire que bato ebele omoni bazoya pembeni ya Ferre, ce sont des warriors mosusu baye mpo baluka badécourage biso. Tomona yango même na baeglise, yo kosambela menga na memo na distraction na so winner ya na lie ekoti. Mais yo azo prier, donc ça montre que soki moto abongo ye pembeni, osala ni pamela ye, yebisa arrière toi de moi Satan. Donc so omoni moto yango oloba Ferre Gola kutu ozodécourage biso, yebisa ye arrière toi, arrière, de, arrière toi de moi Satan, parce que bato tu bapembe na Fally baa bato ya Satan, po Fally a construit carrière nde na mensonge. Or le père de la mensonge, c'est Satan. Donc automatiquement Fally azo représenter Satan na musique ya Congo. Merci. Voilà. Dernière question. Balobi l'un des communicateurs ya ya poto babi kosenga Fally pardon ke bandaki kotinda bango bafingaka Fally, bacomprendre ke non, Fally nde bazobandi kozonga na bango auprès ya Fally. Est ce que ntango bayaki auprès ya Ferre, bayaki par rapport à intérêt moko quelconque te? Ntango bamoki bazwi te nde bango change maloba to ndenge? Le seul artiste oyo kutu soki ozofinga mingi atindaka bobenga bokebisa ezalaka Ferre na Congo. Ferre nano asala réunion moko te na bato ayebisa bato bolembisa kofinga, mais Ferre ayebisaka bato botika kofinga. Donc le seul artiste ayebisaka bato bolembisa kofinga ezalaka Fally. Donc ça veut dire asoutenaka kofinga, mais esi bino bodose mwa moke, bofingi trop. Marlène Kasanga voulait prendre place oyo Laurent Tendance azalaka nango epa Ferre. Lokola réussi kozwa yango te, akoma oluka musicien nini onga mpe na kodiembela nazala lokola Laurent Tendance. Mais moi abenga communicatrice ya bagaulois. Nani? Ye mo Marlène Kasanga. Te, wana ezalaki erreur. Amibenge ya bongo mpo bagaulois basoutenir ye, abotola Laurent Tendance place. Mais lelo Odupet aza nango mpe sikoyo eza grâce ya bagaulois. Olobi? Pour l'instant Odupet aza nango sikoyo eza grâce ya bagaulois. Mais mpo lelo bato bazongela kotala Marlène Kasanga, c'est bagaulois ti. Bagaulois nde basaliki bazongela kotala ye. Donc voilà, to comprendre que focus na biso eza Ferre Gola. Bientôt date ya Paris La Défense Arena ezobima. Boyebaki après kaka concert à le 7, peut-être pas avant concert ou après concert à le 7, date ya Paris La Défense Arena ezobima. Gola très attendu toujours. En tout cas mikolo Papa Hervé baozelaka ye kaka, baolukaka ye kaka, baozelaka ye kaka, tozali na niveau ya France wana. Je sais. Bato baozela date, bato baolela likambo ya date, baolela likambo ya date jusqu'à ce que il y a des Gaulois oyo bazo babuko baki non, ngai na longwe na ngai parce que Papa Hervé azoloba mambo oyo esalama te. C'est vrai ça? Mais je vais vous dire une chose. Papa na bino alaki oyo osombela sapato, asombi te. Lobi alaki oyo osombela robe, asombi te. Lobi oyo namoni na ntongo boyi papa obengaki Papa Hervé a papa na oti. To bakendo baza bawarrior infiltré. Bato oyo tomoni bazosala balive wana, biso tozolongwa, tozosala boye, eza nango bagaulois te, eza bawarrior nde baye kosala bongo mpo badécourage bagaulois mosusu. Surtout parlement des Gaulois, parlement des Gaulois. Bafiltre baza trop na kasi namona parlement des Gaulois bazalaka contre Papa Hervé. Soyebaka te un Gaulois comment kozala contre papa baboti ye. Parlement des Gaulois, en tout cas faut otala yango na lisu likolo ya lisu. Donc c'est pour vous dire que bato ebele omoni bazoya pembeni ya Ferre, ce sont des warriors mosusu baye mpo baluka badécourage biso. Tomona yango même na baéglise. Yo kosambela me ngai na memo na distraction nala so winner ya na lie. Ekoti. Mais yo azo prier. Donc ça montre que soki moto abongo ye pembeni, osala ni pamela ye, yebisa arrière toi de moi Satan. Donc so omoni moto yango oloba Ferre Gola kutu ozodécourage biso, yebisa ye arrière toi, arrière, de, arrière toi de moi Satan. Parce que bato tu bapembe na Fally baa bato ya Satan, po Fally a construit carrière nde na mensonge. Or le père de la mensonge, c'est Satan. Donc automatiquement Fally azo représenter Satan na musique ya Congo. Merci. Voilà, dernière question. Balobi l'un des communicateurs ya poto babi kosenga Fally pardon ke bandaki kotinda bango bafingaka Fally, bacomprendre ke non, Fally nde bazobandi kozonga na bango auprès ya Fally. Est ce que ntango bayaki auprès ya Ferre, bayaki par rapport à intérêt moko quelconque te? Ntango bamoki bazwi te nde bango change maloba to ndenge? Le seul artiste oyo kutu soki ozofinga mingi atindaka bobenga bokebisa ezalaka Ferre na Congo. Ferre nano asala réunion moko te na bato ayebisa bato bolembisa kofinga, mais Ferre ayebisaka bato botika kofinga. Donc le seul artiste ayebisaka bato bolembisa kofinga ezalaka Fally. Donc ça veut dire asoutenaka kofinga, mais esi bino bodose mwa moke, bofingi trop. Marlène Kasanga voulait prendre place oyo Laurent Tendance azalaka nango epa Ferre. Lokola réussi kozwa yango te, akoma oluka musicien nini onga mpe na kodiembela nazala lokola Laurent Tendance. Mais moi abenga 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 communicatrice ba Gaulois. Nani? Ye mo Marlène Kasanga. Te wana ezalaki erreur. Amibenge ya bongo mpo ba Gaulois ba soutenir ye abotola Laurent Tendance place. Mais lelo Odupet aza nango mpe sikoyo eza grâce ya ba Gaulois. Olobi? Pour l'instant Odupet aza nango sikoyo eza grâce ya ba Gaulois. Mais mpo lelo bato bazongela kotala Marlène Kasanga, c'est ba Gaulois. Ba Gaulois nde basalaki bazongela kotala ye. Donc voilà, donc comprendre que focus na biso eza Ferre Gola. Bientôt date ya Paris la Défense Arena ezobima. Boyebaki après kaka concert à le 7, peut-être pas avant concert ou après concert à le 7, date ya Paris la Défense Arena ezobima. Vraiment tobomba bambongo na Kisangala, tosomba ba billets toya toujours mobondo ekosala bien makasi. Merci. Voilà, merci osala bien makasi, osala kitoko makasi mosala batali yo na couloir des stars. Bato balingaka yo. Soko osepeli na émission, commenter. Eh, surtout okommente ba like na bino esalaka mpe quand même plaisir parce que ngai alingi to alingaka tosala yango bongo ezalaka vraiment mwa mingi batali partout na monde entier bato balingaka yo. Mbote na Aimé Bositapen, voilà. Grand frère propre ya Hervé Bositapen. Mbote na yo, merci na confiance ozopesa l'homme saint. Mbote na balobi Peter Mapendo le boss depuis Canada. Hassan Vunga azoyokana te, nayebi te problème nini aza nango. Azoyamba mpe telefone te bajour oyo nyonso. Babi décembre. Décembre te, avant kutu décembre déjà abande koyokana te. Mbote na balobi fils Yanga l'homme depuis Sida et puis bato tout na moni awa, merci na bino. Voilà, merci à bino, vous avez vraiment ebele na biso. Restez branchés, restez scotchés na chaîne na bino Couloir des Stars. Gaulois, Gaulois, c'est quel acteur? Likez émission, commentez, partagez. Pesa force awa ekosala plaisir. Merci na assistance ya Elvis Eyamfu Mbappe. Ngwabiri. Boni basango ya docteur Diembelu Kanda. Eh, merci à vous. L'inspecteur. L'inspecteur. Diembelu Kanda. Bien. Inspecteur Diembelu Kanda. Solo là ça bien. Merci à Kamel Matukatama, merci à vous. Merci pourquoi pas na Josué Nassima la caméra, merci na Erlo Sitapen. Ah, chaîne à na Nzambe. Et tout le monde. Ah, comment on est succès voilà, merci, merci pourquoi pas. Aussi na bayo balingaka biso so mingi. Merci à El Roi Bob Zatara, l'homme unique au monde. Merci à Porsche Panamera de Lambourg. Patrick Mosengo, garçon hollandais. Dadou Mengi Miracle, ya concert Makoko Sa Majesté. Restaurant biso biso 5 étoiles, chez Tonton Sims na Lyon. Ya Anto Mokonzi ya Italie, Fondeka ba Likundi ya famille, Kilo ya ba Jetom. Puis petit ya vie na ye, merci à toi, merci pourquoi pas aussi. Eh, beaucoup plus moi mingi, na linga biso mingi. Ya Sam Nkunku, ya mama Aimé Nkunku, merci aussi à toi, merci pourquoi pas tu vas linga to s'abonner, to liker, to partager, to commenter, to sa force awa. Et comme ça plaisir, to koteni ba sima. Soko ma se azongi te, allez. Bisous bye.